Non, nga ba yo kanta o mutu mso azo koma en place na nga na montage. Banana na nga. Kitasiko. C'est votre yi. Mambo yindi. Na se bino bilengi aboka na Sarato la TV émission ni vérité enga yi. Voir. Tala hein. Tala simbele ya biki ya. Ba banda pe ko kota ile simbele ya biki. Bitumbe yindi ya. Elongo ya mno komi ya papier. Parce que j'ai raison. Fiche parcellaire. Nalobi est-ce que yo tangisa nga na kati yo za pa nga. Ero to swana aize mamboso mambo komate. Soko amayelo komotanga ka kende ko luka musala na mayelo na frontière affaires étrangères. Ke nango na nini yo benga nini na aéroport, OK nango na Air France, OK nango na Air na Air Air Bruxelles so nini. Biska ko sala ba désert yo mutamayelo komotanga. Biso bazo ba totanga te tozao. Mais na zoba nanga yo mutamayelo otanga parce que kombo nanga itali songa. Comprendre mayele na chose ya ndenge mangate yo kotanga ngata na mata avion nene na biko c'est koko akumba mutuka za classique oui bien ngote C'est comment on a été ça fiche d'adresse. Alors la papier du prêteur est belé hein. Et c'est belé bon moi ça mon côté c'est il faut remplir les fiches ba komelote ba filmer ozokoma nzambe na ngai yango nde likambo puis boye CVPT boye soko osala émission na o sans make-up okangi mwa suki na maboko boye olakisi biso pe mwa makolo na yo olakisi biso maboko na yo ba to démarrer guerre na kitip na niveau à bassesse net yo mais fiche fait on a finga bouiki yaka na suki boza na tirer ndo mona do finga afinga 3 émissions on a na répondre émission na ya suka ndo omona atali buta ka matanga na kama boya ko bomba sika tout parce que na kama ko sanga neti soni pona ba doire marqué na sika ndo mona atali puta na ngamu kusa kama tika ngo ba doire mesa na ngo bongo prince bota o lo azokanga atonga sa epeng OK comprendre so dans le babonyo ka passe tango tema parce que na souffra nyoka ma trop dans le colo non maman na ngala ba mutu nyoso o souffrir ngai au compte même dans nganga pona zo kimi mais ça c'est nga ba tonga na hôpital oyo aza 24 na bimane 30 décembre donc c'est la moi na biloko na komati na suka na na sala accident et na zoka pota oyo na beta un mois hôpital et moi même na be qui sont na zalo mo bimbi nzambe quand so fait avec kalombo likolo kusubino finga batu passo ba kote na ngolelo ne bo finga na ngo batu na bina. Restez branchés sur Central TV, Paris, Bruxelles, Kinshasa, Mokili Mobimba quoi. Donc Central TV, sans toi, Mawatro. L'information réelle, nécessaire, l'essentiel. Donc Central TV, Paris, Bruxelles, Kinshasa, Mokili Mobimba quoi. Mbote mino balandinyo surtout ya Central TV batunyo so bolandara Central TV na pesibino ba mbote bisika bozali star na bino la presse aller la bino ya trop wa ila bino ba makamba bien o bosepela kanango no bosa te ko pesa bino mbote no remercier no bisiko na vandi sika balandinga na de vue club na pesi mama Rachel Moupela ba gros bisous na ba mbote belé ba mbatu ba yambinga bisika na vandi na pesi mama Angela Williams ba mbote na pesi DG jusqu'à mbote na pesi la patronne na Laura Lubele ba mbote na bossa na hotel trésor tout motringi na pesi mama na nga mami seki ba bisous na belé dira muledi ba gros bisous na oui l'autre to développer moi ba marambeze belé ba ozo leka bino moko boye bi marambo nini ozo leka boye bi yango vraiment ba marambo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso ya liboso tobeta bino lisolo oyo ya grand mopao grand mopao vraiment ba bia communiquer mbangiste ya communiquer mbangiste lobi akité déjà na kamba Jérusalem adoba akité déjà na kamba Jérusalem do ba yambaki ya dega kamba vomeza ki penda tombe likolo yamba grand mopao binza ambasadeli ya trop na ninga za reconnaissant abi aki ko remercier nzambe na biso ba yindu na kati ya kamba Jérusalem ba yambaki vraiment ya trop to solo na bino à propos ba makambo ndenge et les canons surtout biso na maramba presse do marambeze belé o ezo lekela biso vraiment et pe ça passe surtout biso ba chroniqueuse ozo mona to tika système oza na ba ba système bo ya rofinga na ka rofinga na mabeno bozu ba ranki na bino botu ngo libanda boye boko tisango tina kata presse et ça la bienté ezo ça la bienté surtout ba ranki nous ya ba vet mayamba ba ranki nous ya ba sarato la wana to sepelate l'autre moment on a ba chroniqueuse ba komi ko enlever bango za mutu mso emsu bozaki na ba ranki boza ba ranki nae mais akaneli mabe asalo mabe to bute ko mona dernièrement ba bute ko enlever fifi si wato ko mona ba bute ko kanga fivet mayamba to ti ko mona ba bute ko
enlever jaria ozo comprendre pour ani ba rancune ezaki am kem qui va problème à jaria ne et bima to ebida problème ezaki ke problème ezaki ke ndenge bakangisa na fivette mayamba ba memaki musika tina ba niveau mo ba komisaki na ba parc vraiment ça la bienté et ça la bienté o eza musala tonto ça musana biso to yeba koma to sela musana biso nde to za beto blague te to ba ndumba te to ba miyibi te to ba kuluna te mais musala o batebe ba komo komisongo lokwa moi ki kuluna lokwa so bandeni et ça la bienté vraiment donc epé ça passe faut entre biso na biso to za na bolingo ezala bien mais ezatike ko sa baninga mabe non mokiyo nde to komotamba to tambola mabe lelo na kata monta presque bate belé ba komoboki ya bat maladie monde komi monde mobo ya kisi ya mabe et ça la bien te ko finga na ba niveau mobo o ezake batu ba osepela na ngoti et ça la bientôt et ça la vraiment bientôt et ça la bientôt c'est que nous s'abonner à Central TV beau s'abonner vraiment à Central TV ça bien ça bilingue et la bino ba makambo obo sepela nango vraiment na sepedité ba makambo tozo mona ba rankini zo ko bakaka e musu muto ça l'émission nous na plateau banzo fingo lo ba bêtise lo ba maba lo ba mabe au moins que ça bientôt et puis musalo soni ba mona lo ko musala mo bandumba o comprendre bo finga na mabana après boki na ngona baleta bo moteka bo komoluka baninga musuba problème nde bo kumbela musala la basala rango bongote musa obito saka basala rango bongote ozo comprendre bozi ba rankine mno bo buti na ba famille bozi ba rankine mno bo buti na ba quartier boye na ngoti na ba presse comme so vanjo bando finga bato bando finga no bo kata mo soni ba betiso bo bimisa bozaka toujours ko finga et ça la bienté il faut toyer ba pento yé ko la penda savoir vivre toyer ko la pe musa biso to sala faut merano ko bongisa bozi ba éducation na bino ba mabe ba éducation na salité o bozi na ba ndako boye na ngona kata YouTube omona eza bienté eza penda ya respecter eza bienté na plateau sarato na ute ko mona dernièrement ba ute ko finga ba fingi tendresse mabe surtout pe bino ba théâtre no lo ba pena na bino pe batata no lo bano na bino omoni basoni na bino bozongo pe no bobomba yango moni ke bat ba komo lo ba buzoba na bino parce que bo bata ba buzoba ba biso ba onde to vendre biso to zaki batang comme to zo pe ba vidéo ba te belé pe au postant pour publier yango pe po to mona ba buzoba na bino ebele bo ba star ye ba ketango sala mabe mo boy o sa mabe mo boy ko to vandi peut-être yo yebi mutu na te tellement que yo sala tata mutu na yebi mais bon mona bino boliba mibala ba butu bozan ba respecter bolingi ba buzoba et ça la vraiment bienté et ça a bien été bozo basoni na bino bo bomba do ba makamna bino eleki e belé surtout bino ba théâtre boyana ba bozo ba bino na ba YouTube tant que comme mutabandi ko lobela mutabandi pesa ba opinion na komi ke o bokangisi mutu bino ba boza ba mbongo et ça la bien été mutu zo bozo ba na bomba yango no pesa bino ba théâtre pe conseil botika ba bozo ba wana ko l'écran na ba plateau finga naka non et ça mabi et ça la mabezo ça ma beba secret na bino mo bromo bimisa to ça ba lesbien to ça boy omoni ezo ça la bienté yo fo mona nia penda lo na vanda penda na lobela yango ba ranki no bo we da rande ni no ezo ça bino boko mana ba niveau bongo bo motika ba ranki bo ça les bienté bo vanda ba plateau bo bromo finga ba bêtise bo zo lo ba na ba bato bo finga ba mama bato bo ko tatina ba privé mninga de komi muto sa musala oyo amonike mso la poupette na zabonga sala musane bien moi no muso atali moi no na lingaka ete akomona tina ba niveau ya ba quartier komona tina ba niveau ba famille po azwa kaka ba masolo no aya va na posa bando finga mutu osambisa mutu obandi ko finga mutu po sani no tango ça des missions no yebande no koko ça des missions no ba makambeze belo koko ça des missions no mais jamais ça boko ça des missions no bando finga muninga non même si ça ratola no tangelo no na kombo no même si ça ratola asala mabe on comprend asale mabetanda le lycée Fivette Mayamba eza bien te yo ko finga muninga ba défaut no finga en poigne défaut eza ke muninga pa bota mene na ngoti eza ka ku muninga kutene no ya accident et puis c'est pas si wana au moins te que ça là bien te au finga muninga au finga par rapport à quoi pona nini pena vendre mama ramba muta bandaki yango eza ki yo muto bandaki pona matango monaki grâce temo na mutu ko finga mutu kana ki mbambala hein o lekisiko alobani ko finga Fivette Mayamba ozu makolo na ye o postango monte que ça li bien te ozu makolo muninga otiango siko bando finga ba défaut na ye sala pasi boko sala bongote ozo mona boko sala bongote ata Fivette Mayamba za fimo bazara bien alobara bien ba analyse na sala ki to kwata vanza lobi ba rotala e ozo mona atika ne ba makambo mo beza ke ba makambo ke o leki bandi ko finga o bandi ko lobate tika ozomona bino pe botika nanu ko tumbola botika pe no kombo na bovanda bo banda ko finga botika nanu kombo na boute ko ko cede makambo jar ya ndinga bungi ye muta yeba ki on do bolobi bongo par rapport ke bongo ke bokangisa ki et ça bien te toza de la famille tonto ça musala o maramba ça na YouTube ezebele
eza ebele eza kaka teke fofanda ocréer moninga obandi kofinga moninga obimisi babétise moninga eza teke oyo luka non bongo eza bien te baranki na bongo esa propre te komo bebisa mosala o valeur ya mosala oyo ezoyebana te ekomi so moto osala mosala o moto otaka bandumba bafille ya ranki bokoma bakuluna bokoma okanga bino bokoma okeba parke non eza bien te eza bete botika pena système wana eza ya kovandaka kofingaka bato vraiment nazosepela te nosepela te na makambo wana do esa pasi obimisa na basekre moto aza mposo oyoka basekre ya bino na youtube aza te yoka tia tofingi mutu osambwisi ende seni bobongisa bizene bino bato batoi na youtube ebele baza bafia bakisi baza bokomozwa bamisala na bino mabe bokomomema ngo ti na youtube bobanda kosacrifiaka bato baenlèvement botomboli yango lokwa so na niveau ndenge nini yango na koloba botomboli baenlèvement mabe même si biso toza tokomobanga osama emiso be motu mosu eza ino oyoyebi te towana bato somi mituka te toa bato na otamba makolo bato otamba na bamoto siko bakanela ko to baenlève to basalo mabe bomoni te ke esala bien te surtout dans le bino vraiment bato ya théâtre bomeka kobongisa comportement na bino eza mabe vous comprenez musala na bino bosala keza kitoko mais lelo musala wana eza suna valeur te musala pose eza suna valeur te dernièrement la duchesse a outé koloba ba vérité la duchesse a lobe ba vérité ya bino mais mutu nyonso someleki la duchesse a lobe mais to mona pena sima la duchesse o ezo salama mais la duchesse a loba likambo moko te akosi oui soto loba parce que to linga bino boza ba bino boza ba comédien na biso ba star na biso to landaka vous comprenez tant baza ko finga bino ba buzoba na bino zo bima et pe ça passe na ba mpa ya ba lo bilango et ça la bien te buzoba na bino bomba ebele boza ba monde théâtre na boade ya ba mama boza déjà ba mama mais boza ba buzoba mo bo bima na bana mikie boza ba buzoba mo ezaki bato bazo mona bo pesa su musala na bino même si ya théâtre bo pesa ngo valeur te parani ngo so na ba buzoba zo mona obino bo sala o linga ke azo mona ki usala musala na mona kake mwana ye akoti na monde mabe tomeka kobongisa babizaleli na biso tomeka kobongisa bizaleli na biso vraiment ekozala bien totika babuzobo tozosalaka oyo okana mo mutu mo boleko bando finga non esa bien te pona nga no mona ngo soni vraiment soni bo vanda bo finga ba bêtise bo lo ba bêtise toi pe na famille yo to bo vanda ka nouvelle émission msumu wana tala msu papa no azotala msu mama no tala rapem msu na ndemo akuza ko tana tana msamu wana ngasala siko akutana ba bêtise bongo isala ndeni isala kandeni monique sala bientôt faut to luka to ba savoir vivre ndeni to koki ko vivre ndenge to ko vivre batata bona ba zoba makasi bona buzoba makasi yo na linga pena loluke na solo la na bino eza même si ba chroniqueuse surtout dans za ko le batro na Fivette Mayamba atika koleka ba émission ko finga ndeba okangisi wana déjà izo sa bien te yimura le kara na émission ya lo barake na famille pauvre maman nga botanga momo mwasi ozomona atika muto ko finga oso muta finga so répondre ete sani esani ezo ko mutu mso atelemi lo boza sadité mais munyo sebi wana salité to la ta bien ofinga o meyo ebike o alobi ngeza mpa ngate obeti kara parce que à lire barankini komo kende ba lire mo bo mabe et comme tina point le lo batu bokomo luka bobo mana omoni ke ça bien te ne dernièrement dans toute l'émission ya tendresse alobi ba bêtise abani ko finga mani ke momeli ba bombe abani ko finga abani ko loba monique zo sala bientôt il faut to yeba comment ndengeni to ko vivre olobo ke point no zo muninga obwakeli maladie obwakeli mbaswa bima bankusu tango sa bongo ozwani après ko bwakeli muninga maladie et pesoni monique pese le côté to banga nzambe parce que nangonga oto zabe mu pepe ya mabe eza makasi biso moto mona ba oba kufa ba jeno ba kunda ba to leki ba onani ebele ba okunda bango so temi na prince so temi na boulevard Lumumba hotel banza ba kinkolo munde ba corbière ele ko banzo ta ba photo hotel penda photo bi nde kwa kufi po ani lo ne bo mena kitoko koka ele ko ne bomi mais to ebité pour mu pepe to za nango za ba mu pepe mo bo mona ki ya mabe eza ba mu pepe mo ba mabe to banga pena nzambe to yeba comment eloko nini to ko sala eloko nini ona koki ko sala na kata vinanga ozomona totika ba mabe oyo totika koleka na ba plateau ko fingana ba rankida ba makasi ko mitia ba niveau ko mi ko enlever bato ozomona botika ba makambo wana vraiment bokomo pesa musala presse au soni bokomo kisango soni batebe ba komo mona musala mobile po yem super balu na musala azoboya mais quelque part bato baza asala rapé musana bien asaka musana bien zani muta buzoba te mais tellement baloba muyaka moko finisa ba yaka nyonso yo tango lobi buzoba yo sali buzoba ba sangisi vraiment bino nyonso ba fingi bino
eza bien te. Eza bien te vraiment to banga nzambe to samsana biso, to samsana biso penda bien. To samsana biso bien. O eza musala vraiment eza ba aventure parce qu'il pesa mbongo ya musala. Eza musala. Et puis ça bon. Mais tout ce que tu dis qu'on vend au vend à Bobanjo le baba bêtise. Non. Eza bien te. Eza bien te. Même si ça rate la fatigue système wana. Fatigue système ana. Oya oyambara mutu ya vanja banjo finga mutu te. Ya mabe. Yi azo il yamba bato ba finga bando finga bato. Mais fifet mayamba tanga finga ki yi pasaki parmi bato bakangisa fifet mayamba yi pasaki na kati. Ozomona. C'est ka yo ke pe pasinde pe fifet mayamba finga ki e. Il pas eu que c'est fait mais pas si on fait mais a finga qui maintenant yo yamba parce que mutu na plateau non yo aussi yo kokara benjirte ko supportera benjirte maintenant yo yamba mutu na plateau na ye abandi ko finga muninga mo abimisi ba secret nyonso eza boîte na bango ba comédien vous comprenez a fingisi bango nyonso eza soni photo ye ba commander nini tozo vivre photo ye ba commander nini tozo zala ozomona photo ye ba komani to rozala musala oza musala mwa kitoko me batu bango moko bazolinga babebisa musala o ya pesi mbote na Mariam Alumba na Belgique bebo elle landara nyonso émission maman na ba gros bisous na yo bébé na lelo fort papi yeli na kata Paris ba gros bisous no Junior Siècle Grand Paris Kaila Kavali babi mère à Palin moi ça tonda bilengi couleur d'origine yokani tolo barapona ba musala ngondenge e salama batu msubo vanda ba finga batu msubo vanda ba chola batu to sepela bongoti to samsana biso bien to bongisa musana biso ezala bien ozomona to tika ba rankini wana po mutu msoko mozo kisine oyena ngoti na kati musaba ninga ba osala muninga osamsane kitoko ozu muninga bwakele malade ozomona ya bien te bosiko ya ba vie privée batu na kati ya YouTube ozomona YouTube on tout ça eza monde entier mobimela na ba émission na biso to salaka ozomona na ba sonia ba comédien biso na ba monde entier déjà essayer bien partout si ba bien po batu bazo komaka batu bazo décrire ba koma bo samsana bino mabebo komika ko finga na nyonso bo komika ko chola na bino nyonso ba oseka biso ba congolais ba bolingo te ta dernièrement o ba bote ko sa grand mopa na Paris biso ba congolais to ndrente ta o ba bote ko sa grand mopa na Paris ba congolais ba télé mebele on dirait ba ebisi bango ke nguma za bomi mutu ameli mutu to bomai batu ba télé mayere na za ba congolais so talelo esala bango wana lozani ki motema mabe ezorine ki motema mabe to ye bandeni to kusela musana biso to ye bandeni to koki kotambusa vina zena mingolo ba bino temela ngaka tout justement na yana pese la bino kaka makambo vraiment zo déranger nga esa bien parce que côté YouTube no yoka souci esa nga pena ba motema parce que mona comment bat bazo fingana o comprendre muto luka le kasa ka émission bandi émission ni toko mana suka o bando finga ba bêtise o bando lo ba bêtise mais bozana ba bana bo mikolo bo mona te ke za soni tango se émission no luko ye bandenge elo oni na ko loba to bandeko baza batala yango ba onke baza batala yango ba mama baza batala yango amona sko mona boti avanda na plateau sa msala pono lobaka ba bêtise on comprend eza bien no te bino bandeko na biso ya YouTube bo changer pena bo changer so bo changer eza bien ba congolais tout tika ki motema mabe parce que ki motema mabe e futa kate biso na biso to boma na muto boma biso utani musika eza ka biso na biso wa talia oya zwi na bomai ovana ndeko ba moni zo se retrouver a bomai omoni ki sa bien te eza bien te ba mabe zo kota makasi nyonso zo sala mayi uta raison kwa jalousie ki motema mabe au monde comme bon mana nyonso bato ba bon mana so yebi ka base ngo ka jalousie eza ki motema mabe et ça là vraiment bien te et ça là vraiment bien te photo za na bolingo kati na biso on est qui on ka toujours na lo mana bino yango wana na pesi merci na bato nyonso oyo bolandaka ngai na pesi ba merci na ngana trésor touti motengi na pesi ba merci na ngana famille seki mobimba ba merci na ngana famille sans mobimba o balandaka nga bisika bazali na pesi merci na ange sans ça ba gros bisous na yo na pesi merci na Jani touti na pesi merci na Patrick touti ba gros bisous na bosa na yo te Polak touti na kati ya na kati ya Turquie ba gros bisous pe bisiko za olandaka nga toujours otika nga te o encourageaka musana nga na pesi merci na Jonathan Lubwele papa chéri na lelo ya trop moi non saka musala to ko bakaka lo vraiment likambo na yaki na loba na bino yango wana o ya mukena zaki nango o na yaki na loba bino mais mutu non sur la émission surtout sur za chroniqueur et puis ça biso moi conseil na kati yango et puis ça moi conseil na kati yango ezate ke lekilo kwa mopepe non
totika ba système wana yo yako lo ba bêtise au na plateau au bando lo ba bêtise au prononcer ba bêtise et ça bien parce que bobi misa biso nyoso ba moins série bobi misa biso le quoi batou mitou et ça la bientôt déjà jusqu'à ba gros bisous non maman Angela Williams ba gros bisous non bobi moi ça peme KDC ba gros bisous na bino tokutani à la prochaine. Restez branchés sur Central TV, Paris, Bruxelles, Kinshasa, Mokili Mobimba quoi. Donc Central TV, sans toi, Mawatro. L'information réelle, nécessaire, l'essentiel. Donc Central TV, Paris, Bruxelles, Kinshasa, Mokili Mobimba quoi.